Mibu 25 mikoki lelo wuto Maréchal Mobutu Sese Seko, mokonzi ya Zaïre eye ekoma lelo ekolo Congo démocratique, akufaki na mibu 66 na Rabat na Maroc, epai akimaki nsima na kokamba mboka mibu 32. Evariste Ndayishimiye, mokonzi ya Burundi, atie ministre wa yambo mpe mbulamatari ya sika mwa ngonga nsima na kopamela bato bayike na koluka kokweyisa bokonzi na ye, kati na bango baye lingomba lya ye. Washington esakoli kobakisa dollar million 13 koleka dollar million 10 esi epesaki mpo na kosunga bobongisami ya maponami malamu na ekolo Congo démocratique. Mbulamatari ya Biden elingi ete botalami ya malamu ya maponami bopesa bondimi na bana ba ekolo Congo démocratique. Bakonzi pene na 20 ba bikolo bya Afrika bazali kokutana lelo na Caire na Egypte na motindami ya Amerika John Kerry mpo na kobongisa likita lya COP27.